mon protecteur, c'est toi. Si l'Éternel me garde, c'est lui qui garde d'un travail vain. C'est lui qui demeure sous l'abri du Très-Haut, repose à l'ombre du Tout-Puissant. Tu es le gardien de mon âme, ma protection assurée, là où je repose ma tête. C'est toi, Éternel, qui combat pour nous jour et nuit. Tu nous défends contre nos ennemis, que tu nous donnes la paix. Oh, yonde osimbi bombo inanga nabangate Yesu Bosusu namonite akosalate Yesu yo mokili nakende wapi vibanda na yokufa natalilio Yesu lokola yo akomuta wapi mokili obatelanga oya batelakanga mokengeli ya Israela butunamo alala te animba te abundelinga bitumba ya molimo baluka ba protection ya mokili esangisa bango kimia kasi oya batelaka ngai abateli pesi ngai kimia Yesu mokili na maboko na yo nakomaka lokola mwana esika yozanga mpe nazala oyo batela ngai mwana na yo bombanga nasama papu na yo nasuwa moto na yo makasi ya nzoto mpe molimo latisanga meda ya protection na yo balukanga bamona ngai te bombanga s'il te plaît papa bombanga yaya batilaka ngai ata nkoto bazingi ngai bitumba nini yobunda oyo ozanga kolonga nani akobundisa yo mpe alonga yo bateli nanga kumabala ya Yesu mosi alutumba bakangaki ye kasi lokola yo mobateli ya bato ozalaki papa bakokaki kosala ye mabe te papa okondanaka te opesaka nde mikolo misato na libumu bisi obateli Daniele papa na likulu ya bango